Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Avant kobanda émission na biso, topesaka merci na Seigneur. Kolala kolamuka eza habitude te, bana mama. Tomoni mokolo ya lelo, dimanche ya lelo, eza kaka ngolu ya Nzambe. J'espère bozomona miniature wana. Miniature wana eza bato ya théâtre na biso. Miniature wana eza bato ya maboke na biso, bastar na biso, basepelisaka biso toujours. Bango wana nde tozolobelela bango na mokolo ya lelo. S'il vous plaît, s'il vous plaît, bandeko na ngai, okoti j'aime, commentaire, olandi émission na bokebi nyonso, ekesala bien makasi, bana mama. S'il vous plaît, partout ekokutamela bino, soki okutani na émission ya Cuisine ya Niki TV, bandeko na nga, bozape te, s'il vous plaît. Bandeko na nga, nalela bino, nalingaka bino ya trop tellement. Bandeko ya Cuisine ya Niki TV, boza ebele, bozape émission te, bacommentaire, bos'abonner, boaimer, bopartager, ekosala Cuisine ya Niki na bino bien. Awa topesaka kaka conseil, awa mafinga elekaka te. Awa tolobaka kaka oyo toyoki, tomoni, tomemeli bino, boyebaka ndenge makambo yango ezotambola. Bandeko na ngai, j'espère bino moko boyebi ke Cuisine ya Niki TV azalaka na ye banki te. Cuisine ya Niki TV alobaka oyo ayoki, amoni. Namemeli bavrai vrai, namemeli bandeko na ngai bayebaka kaka ndenge makambo yango ezotambola. J'espère bomoni miniature wana. Babakuku oye oye oye, toujours maboko likolo mpona mamis. Bavrai vrai baabonnés na nga, tout le temps nalobaka je vous love, nalela bino ya trop, napriaka trop mpo na bino, napriaka trop mpo na Mam Sisila, napriaka trop mpo na babakuku nyonso ya monde entier, napriaka trop mpo na bandeko ya Cuisine ya Niki TV, babakuku ya SB. En tout cas, Nzambe alola abatela biso nyonso partout bozwami. Tozocontinuer toujours émission na biso, bandeko na ngai. J'espère bomonaki film na biso ya sika eye, La Tourbillon. Boyoki kaka titre pamba, bandeko na nga, makambo ebandi. J'espère na film wana tomoni nanu mutu te. Na film wana tomoni kaka Mamsi ye moko, Mamsi ye moko kaka na foto. Nanu alakisi biso te baactrice, baacteur oyo bakojouer, nanu tomoni te, bandeko na nga. Mais film oyo, titre oyo eye na makambo, bandeko na nga, eye na makambo ezangisi kimia na Zaire. Balobi monde eza ya kozika kaka na titre pamba, bandeko na ngai. Tourbillon wana e, Nzambe alola. Mamsi, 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 oza suka. Mamsi, oza fin. Batitre oyo, bandeko na ngai, eza jete batitre kaka pamba. Kotia titre bato batala eza jete, faut ozala mwana mayele, bandeko na ngai. J'espère tomoni titre na biso, film na biso bientôt, bientôt. Mams déjà alambaki, mama alambeli biso bio na bio. Mama déjà alambi ebeli, nanu atieli biso na basani te. Alobi tozala kaka motema kokita, biloko déjà eza déjà prête. Bandeko na ngai, nazobenga babakuku ya Sila Bisalu, nabeli babakuku ya monde entier oyo bolingaka Sila Bisalu, oyo bolingaka Bekami, oyo nga naza bakuku. Soki ozalaka vrai ya bakuku, bokota, bokota, bolanda nanu émission partout bozwami. Bolongwa na badistraction, s'il vous plaît. Toconsommer film na biso, toconsommer film na biso, tolongwa na badistraction, bandeko na ngai. Mutu mosusu aza na azosala émission, azofinga Sila mpo aluka vie. Mutu mosusu azosala émission, azoloba mabe ya moninga oyo Sila Bisalo asali te mpo aluka 1 euro, vie ekota. Bandeko na ngai, babakuku Cuisine ya Niki TV, nayebisaka bino, bozalaka mayele, bozalaka mayele, bandeko na ngai. Boyebi bandeko na bino, boyebi baoyo baza bavrai babacook, boyebi mpe bafaux babacook. Bakoti ebele na monde, bandeko na ngai. Faut tolobelaka bino boye, faut tolobelaka bino bavérité. Babacook, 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 nabengi bino trois fois. Olingaka Sila Bisalu, olingaka Beka Mpomba, scène ekezala bien. Tosoutenir mams na biso na tous les domaines, tosoutenir mams na biso surtout na baprière. Tosoutenir ye na tout, bandeko na nga, ekesala bien makasi. Film na biso bientôt, peut-être ekobanda mpe lundi, so lundi te, mardi, selon Mams ndenge moko akodécider, bandeko na, parce que eza makambo ndenge ezala. Bino mo boyebi technique ezala mpe na bamakambo nango, mais programme Mams ye moko akopesa nanu. Mams alobi te, bana mama, mais tozomona film oyo ezangisi kimia, film oyo ezangisi kimia, parce que Mams azoteya biso na bafilm. Tomonaka na biso Nzambe te. Nzambe asalaka toujours kaka na canal ya bato. Tomonaka Nzambe te. Nzambe asalaka toujours na canal ya bato. Bato yango eza banani? Bato yango eza yo, eza nga, eza biso nyonso, bandeko na ngai. Mame Sisila tellement azosala bafilm na ye kitoko, mutu mosusu kuta akendaka na église te, ere azolanda kaka bafilm asila abi e oyo baoteya ngati, oyo bazoteya famille na nga. E mwa mwasi oyo, Nzambe apambola Sila Bisalu. Jamais okoyoka bétise, jamais okobuka o mabanga babwakabwaka bato. Non, azosala vraiment film na ye propre mpe classe. Moninga soki osala eloko ya malamu, bandeko na nga, faut bondimaka, faut tondimaka ye, bandeko na nga, parce que bolamu ebombamaka te, bolamu egangaka, bolamu egangaka. Babakuk, bolongwa na distraction. Babakuk, bolongwa na distraction. Babakuk, tokota, tokota, toconsommer film ya Sila Bisalu. Bafilm eza ebele, barévélation, batempête, badomination, tellement Mamisa asaleli biso bafilm ebele. Soki na minute oyo wana nano ebimi te, etourbillon nano ebimi te, toza mpe capable ya koconsommer mpe bafilm na biso ya kala, ekosala kaka Sila Bisalu bien. Bandeko na ngai, nazobalancer bino moko boyoka na message ya Mame Sisila. Après tozocontinuer, parce que lelo tokosola na baaudio na baépreuve, bokoyoka bino moko. Bozala kaka wana, bolanda yango, s'il vous plaît. J'aime, j'aime, j'aime emata, parce que tozocontinuer émission na biso, la famille. Même si ça tarde, nde Bible elobi, nous on est là au poste, Babakouk. En tout cas, ba J'espère boyoki Mamsi ye moko ndenge azoloba na Babakouk. Boyebi voix ya Mamsi bien, boyoka Mamsi ye moko ndenge azoloba. Bandeko na nga, tomoni makita ezosalama par-ci par-là trop mpona Mamsi. Bandeko na nga, faut topriaka trop mpona Mamsi. Bolongwa na badistraction. Okoti, oyebi ke oyo aza moto asila Bisalu, olingaka Sila Bisalu, landa émission Asila Bisalu. Olingaka Sila Bisalu, landa film Asila Bisalu. Olingaka Sila Bisalu, landa esika bazosoutenir Sila Bisalu, parce que bavrai babakuku toyebani tellement, toza ebele, toza famille monene, toyebani. Kimutema mabe yango ezalaka ya nini, bandeko na ngai? Kimutema mabe ezalaka ya nini? Tout le temps naotuna: Sila Bisalo asala bino nini? Sila Bisalo asala bino nini? Boza na bagroupe, mutu na moto aza na bagroupe na ye, mutu na moto aza na bafans na ye, mais bafans ya Sila Bisalo, babakuku bazangisa bino kimia. Monde mobimba, bafilm Asila Bisalo ezozangisa bino kimia. Ere bato bazokende na SB, bazojouer esika baokende ya kosala baémission, est-ce Sila Bisalo azalaka wana kotala? Papa Rock akendaki na baémission kuna, bolandi baémission Papa Rock ndenge ye moko azoloba. Est-ce Sila azalaki wana? Adasa, bolandi the best, bolandi bango nyonso ndenge baza na nde bayambaki bango. Nela, bolandi bango moko ndenge bazoloba mpo na Sila Bisalu. Bandeko na nga, Cuisine ya Niki TV na bino alobaka tosalaka toujours malamu, bolamu egangaka, bolamu egangaka. Kotala bafilm ya Sila Bisalu, bandeko na ye bango moko bazotémoigner bolamu ya Sila Bisalu. Sila Bisalu azomitala ye te, mazotala Nzambe. Bandeko na ngai, na vie moto ya mokili torespecter, mais tobangaka Nzambe na sa moi oyo, parce que Sila Bisalu aotala carrière na ye te, aotala succès na ye te, aotala te kibo ngai. Sila Bisalu azotala ngo te, mais azotala relation, azotala lobi. Bandeko na ngai, nayebisaka bino, bonégligeaka bato te. Mokili eza mokie, toyebi lobi te. Bolamu Osila Bisala azosala, bandeko na ye bango moko bazotémoigner, bango moko na baémission bazoloba. Esika baosala baémission wana, est-ce Sila Bisala azalaka wana? Sila Bisalo aza te. Ere okende osala émission na ye, Sila Bisalo mwana bato ayebi te, aoyoka kaka baémission e mosusu mpe ayoki te, mosusu mpe amoni yango te. Bango moko bazokende par rapport à quoi? Par rapport ndenge Sila Bisalu amesana mama bolingo, amesana koyamba bato na akei. Bandeko na ngai, mpaya soki aye na ndako na tozano na fufu te, ata mai oyo apamba, papa melano mai ko okokende bongo te, ata jiki itya motema nyonso ekontaka. Bandeko na nga, nyonso ekontaka. Kento bazokela Sila ndenge bandeko na théâtre bazotémoigne, ndenge bango moko bazoleka na baémission, bazoloba oyo bazomona mpa Sila Bisalu, bakobomba yango te. Sila Bisalu moto azoyebisa bango te bokende kuna boloba mpo na nga. Non, est-ce Sila Bisalu azala na temps wana? Bandeko na ngaki, motema mabe ya nini oyo bozosalela Sila Bisalu? Mwana bato azolala te butu moi, bozosala ka bamakita bamakita, kindoki elongo ya butu ekomi na moi. E Nzambe, nayebisaka bino babakuke bitumba, soki baluki oyo na butu baokoka o te, bayaka na moi, bayaka na moi. Mais réussite na biso bana Nzambe ebandaka butu na butu. Soki olongi bitumba na moi, bakokoka o te. Yango bozomona réussite asila na butu, baye koluka ye, bazomona ye te, bazomona Sila Bisala aza couvert par le sang de Jésus. Yango bazwa na moi, basala mwa bilobela mwanja mpo bato bazala badistraire bato, bakodistraire bafanatiques ya Sila Bisalu te. Babakuku boyokanga bien, tozala toujours na attitude ya prière, tolongwa na distraction na obeta se ete. Bandeko na nga, tozwaka temps ya koprier mpo na mamsi Sila. Oza fan ya Sila, oza Abakuk, olingaka mamsi, soki omoni esika na baoloba mabe ya Sila, longwa na yo, kofinga te, korépondre te, olongwe obie ozape. Bisika balobelaka Sila eza ebele, boyebi bachaîne oyo elobelaka Sila, babakuku oyo balobelaka Sila, boyebi bango. Bandeko na bino baza ebele, so na bandi kotanga ere oyo tokolala. Babakuku, bozalaka mayele. Bisika balingi mama na biso te, eza bisika oyo biso tokoki kovanda te. Esika balingi Sila, esika na biso mpe tokolinga. Ezalaka nde bongo. Na bana nga na ndako, mama nalinga nga te, eske bana nga baolinge? Baolinge mpe te, ekendaka bongo. Bana mama, bozalaka mayele. Tolobelaka bino boye, faut bocomprendre, parce que bitumba oyo, kindoki ekoti makasi ya makasi ya makasi. Bozomenacer Sila Bisalu kaka mpo na chaîne. Sila Bisalu aza kaka na chaîne moko, Sila Bisalu Officiel. Aza nango 2 te, 3 te, aza ta même na 1000 ka abonné te, aza pas même na 200 abonné. Sila Bisalu aza kaka na abonné mokemu ndenge eza kaka 170 monte 170 abonné, azomata moke moke. Sila Bisalu asalelaka mutu zuwa te, nayebisaka bino bien. Sila Bisalu ye moko aza vrai bacook, azalaka toujours na poste, azelaka bilaka pa Seigneur. Bandeko na ngai, bandeko ya Sila oyo bazotémoigne, est-ce Sila moto atindi bango batémoigne mpo na ye? Bandeko na nga, bolamu epolaka te, bolamu egangaka. Bolamu epolaka te, bolamu egangaka. Bandeko na ngai, j'espère bozomona miniature wana, bomoni mama Sifa. Mama Sifa Lokwa, boyeba eke mama Sifa mande ekobela. Mama Sifa Lokwa esali ke ezwi ta ajwaka lisusu te. Mama Sifa ye ana, bomoni na miniature, mama Sifa alobi: "Non, non, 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 nazongi." Bomoni ke absence ya mama Sifa, bafans na ye babande kozanga kimia. Ezwi temps mama Sifa ajwaka lisusu te, mais bafans na ye bazoluke kaka, bafans na ye bazoluke kaka. Cuisine Yaniki, lukela biso mama Sifa. Cuisine Yaniki, luka mama Sifa, toyeba ta ndenge santé na ye. Bavrai vrai, bandeko na ngai, nalukela bino mama Sifa. Bokoyoka mama Sifa ye moko ndenge azoloba, bokoyoka mama Sifa ye moko ndenge azotémoigne. Bandeko na ngai, bolamu epolaka te, bolamu epolaka te. Bana mama, bolamu egangaka, bolamu egangaka na sa moi oyo. Mama Sifa ezwi temps ajwaka lisusu te, mais bafans na ye balukake kaka, bafans na ye balingake kaka, bafans na ye baosala kaka barecherche. Boye nde ezalaka, boye nde ezalaka. Zuwa te, kanda te, zuwa nini? Moto na moto aza na bafans na ye. Sila Bisala aza na bafans na ye, mama Sifa mpe aza na bafans na ye oyo balingaka ye. Ezwi temps jwaka te, mais bafans na ye bazoluke kaka, ata na foto ya pamba bazolanda, mpo baza bafans na ye. Bafani ya mama Sifa partout bozwa bose manifeste na bacommentaire na baje, bosabone na chaîne ya Cuisine ya Niki TV, ekosala bien parce que tozosala toujours kaka barecherche mpo na bino bozala l'aise. Bana mama, kotala mama Sifa akenda abelaki, avanjabi te, nakomi déjà bien, mais naozwa temps ya repos nga moko, bientôt nakozonga. Wana eza mosala na nga, na jouaka esika nazwaka mwa lipa na nga, mwa jus na nga, ekendaka bongo. Bandeko na nga, tomonaka mama Sifa. Mama Sifa tookei na baproblème te. Mama Sifa afanda na kimia ne. Mama nayebisaka bino ya silence elakisi yuma te, silence elakisi yuma te. Bandeko na ngai, aza mutu ayokaka bafani nde bazoluka ebutu moi, aza mutu. Bandeko na ngai, na vie faut tosalaka bolamu. Ere bafana mama Sifa bazoluka mama Sifa, est-ce mama Sifa aza wana? Bafana mama Sifa oyo bazotémoigne bolamu na ye, est-ce aza wana? Pourquoi ezalaka kaka Sila? Sila asala bino nini? Sila asala bino nini? Kindoki na bino ya butu ekomi ya moi, ekomi na moi. Bino bato ebele wana bolingeli kaka mutu moko. Bandeko na, faut toprier trop mpona Sila. Makita na bango baosala na butu to na moi ekozala nianti, ekozala nul, sans effet, retour ezongela bango moko, confusion, parce que trop c'est trop. Faut tobanda oloba, bana mama, faut tobanda oloba makambo eza. Nazobalanse bino mo boyoka siko mama Sifa ye moko ndenge ayeba. Bonne nouvelle mpona mama Sifa, nazobalanse bino mo boyoka mama Sifa. Tozocontinue toujours émission. Nanga partout dans le monde oyo balingaka Sifa, nalingi bino mingi. Boyebake bomanke nga mingi koleka ndenge nga mpe namankaki bino mingi. Naye koyebisa kaka bafani na nga, bozala motema kimia, kala mingi te bozo retrouve nga lisusu sur scène. Nazozonga kosepelisa bino comme d'habitude. Donc naye kopesa sur SB Family de Sila Bisalu, vous me verrez sur Oyo aza ndenge tozosala prière ensemble. Soki tozosala prière, oyebi moto mosusu osambela ya solo, oyeba, oyeba soki osambela olela mawa Nzambe. Yayo baloba aza kisi, aloba ezali mabe, azalaka motema mabe. Oyeba kaka bato nde bazala sui succès ya moto. Nakomosala bango esala jour nalinga Sila, nakotisa ye na motema na nga, tokenda spectacle moko. J'espère boyoki mama Sifa. Bafani ya mama Sifa, boyoki mama Sifa. Mama Sifa aza bien, aza bonne santé. Nzambe vraiment asali makambo ya minene na vie na ye. Yango nde tozotémoigne, yango nde Cuisine Yannick na bino abombaka te. Ya malamu tokoloba, ya mabe mpe tokoya tokopesa conseil. Oyo eza bonne nouvelle mpo na biso nyonso oyo tolingaka mama Sifa. Bomoni Sara Masiala na miniature. Sara Masiala mpe azotémoigne toujours bolamu ya Sila. Bandeko na nga, na vie tokozala ke tozala na biso lisusu te, toza badistance, mais toza binemi te. Komona na vie, mutu na mutu aza na makambo na ye, ndako na ndako eza na baprincipe nango. Mama Sila aza na baprincipe ne, aza mpe na makambo ne, baoccupation na ye. Sara Masiala mpe aza na makambo na ye, baoccupation na ye, aza mpe na makambo na ye. Bandeko na nga, mais azotémoigne bolamu ya Sila Bisalu. Alobi ya yo namonaka ya yo balobaka moto akisi, balobaka moto ya mabe, mais ya yo nzoka nde azalaka boye. Bandeko na nga, bolamu epolaka te, bolamu egangaka, bolamu egangaka. Ata kutu lelo toza na biso distance, ovai na kwe mo boyebi te Cuisine Yannick azalaka bien, ovai na kwe mo bolobi ah, mama Jeannette Bosolo azalaka bien, kati okonda na kati ya États-Unis azalaka bien. Boye nde tozolinga Sila Bisalu Beka Mpomba Sen azalaka bien. Bolamu elekaka ebele na se moyo, bolamu elekaka ebele. Moto asali oyo bolamu, kobosanaka yango te. Bandeko na nga, ata mpe so kopwa mai, kobosanaka yango te. Bolamu egangaka, bolamu epolaka te. Tobosanaka bolamu te na se ya moi oyo. Nazobalanse bino moko boyoka Sara Masiala ndenge azoloba mpo na Sila Bisalu. J'espère bokoyoka Sara Masiala très bien, boyebi mpe voix na ye. Azotémoigne. Bafani ya Sara Masiala, bose manifeste na bacommentaire, bosabone, bokommente, boyeme. Azoloba mpo na Sila Bisalu, ndeko na ye, grande sœur na ye, ndeko na ye oyo azomérite beaucoup de respect. Ezalaka nde boye, mokolo aza mokolo, leki aza leki, respect eza réciproque. Boye nde ezalaka bakuku, boye nde ezalaka bana mama. Bango nyonso na tie na miniature wana bozomona eza Sila Bisalu beka me bango nyonso wana bajwaka théâtre tellement kitoko, basepelisaka biso, baza bafai, toza bafai na bango, basalaka tellement mosala na bango bien, tozosoutenir bango. Sara Masiala ajwaka bien, azoreconnaître bolamu ya Sila Bisalu. Yango esalinga cuisine Yannick na bino bien. Nga nalingaka boye kotala mama Sifa. Baza bato ya minene oyo bajouaka, oyo bakontinua toujours kojouer, oyo tosepelaka toujours na bango. Bango wana, miniature wana eza mama Sifa, eza Sara Masiala, eza Sila Bisalu Beka Mpomba Seni Rambo, ye nde mama na bango. Bongo zuwa te, kanda te, parce que biso toza tolobelaka Sila. Bino mo boyebi babacook, boyebi cuisine Yannick na bino eza bongo. Nazalaka nanga fan ya Sila, nazalaka nanga vrai bacook, na olakisa yango nde boye. Oboyisala mokili na yo, moto na moto aza na chaîne na ye, aza na droit ya kosala oyo alingi na chaîne na ye. Sila Bisalu aza na chaîne na ye, 15 minutes wana ekozala kaka, ekolongwa te, parce que mutu na mutu aza libre. Na poto kutu omona mwana moke aza na droit, ebongo combien de fois mokolo bana mama kimutema mabe na bango ya bato ya théâtre ebimi na pwasa, kimutema mabe ya bato ya théâtre ebimi na pwasa. Bandeko na ngai babakuk, babakuk, nabengi bino deux fois, tokɔta tosoutenir mamisi na biso wana, mama na biso, tokɔta tosoutenir mams. Oza na mposa kotala théâtre, obeti Sila Bisala officiel, bafilm eza ebele, okosepela, bafilm eza ebele, ovandi olekisa l'air. Ezalaka nde bongo bana mama, ezalaka nde bongo bana mama. Tozoyeba te Sila asala bango nini. Efata TV, tozoyeba te Sila Bisala asala bango nini. Kobundisa Sila butu moi, ezalaka nini? Ezalaka nini? Balobi tourbillon encore eye, biso mpe tozomema avant oyo tokomona esika ekobeta makambo. Babakuk, toza na besoin tosala mosala. Babakuk, ozalaka na di telefone, 18 heures juste film na biso ebandi, fongola babord, kozape publicité te, tika publicité eleka. Mamisi na biso ekesala ye bien, ekesala mamisi Sila bien. Bandeko na ngai, tosoutenir mamisi na biso, bosabone, bosabone na Sila Bisala officiel. Tokota, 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 toza na besoin tokóma même na 500 abonné, kesala bien. 200 kutu te, mais todouble, toleka 200 mbala moko, même 300 kacha 500 mbala moko. Babakuku, bozala mayele, bozala mayele. Bato bazoluka échec ya mama na biso bakomona yango te, parce que mama na biso aza mutu, Sila Bisala aza mutu, aza mutu, aza lumière. Yango bazobundisa ye ndenge bazobundisa Sila Bisalu. Nzambe alola telemi, balobi baloba mabe, bakuto na mabe te. Tant que Sila Bisalu ayebi eloko te, aza na mabe na ye, aza mutu mais ayebi eloko te, afingi mutu te, abomi mutu te, atongi mutu te. Mais ere bino bozosala ye makita, ere bino bozoluka mabe, échec ya Sila même na chaîne na ye, Nzambe akoconfondre bino, Nzambe abanda obimisa bino kaka na poisa, parce que Nzambe aza juste. Bandeko na nga, Nzambe aza juste, Nzambe aza juste. Bandeko na nga, okosa cuisine Yannick, okosa Shela Fayulu na kati ya Genève, mo okosa Nzambe te. Nzambe aza juste. Bandeko na ngai, Nzambe aza juste. Kimutema mabe ya nini? Mutu na mutu aza na chaîne na ye, mutu na mutu aza na baabonné, baabonné na ye, aza na bafai na ye. Kimutema mabe ya nini oyo bozosalela Sila? Bozofingafinga, bozoloba mabe mpo na moto wana azorepondre bino te, ezoteya bino te, ezoteya bino te. Silence sila, bozokomprendre te bandeko na ngai, eh? Bana mama mami elongo, mama José Tendresse, mwana moluba ntongo, baokomprendre te. Nzambe aza juste. Mams na biso aza na badistraction te. Mams na biso aza attitude ya prière. Nayebisaka bino bandeko na nga, komba mams na biso eza monene, mpo bénédiction asila bisalo eza monene. Bénédiction asila bisalo eza monene. Nanu kutu bomoni mams na Londres te, na États-Unis te, na Canada te, na France nao bomoni ekutu te. Kaka kokende kaka Dubai ya pamba, Nigeria kokende kaka Lubumbashi ya pamba, tension. Bongo soki boyoki mamisi na kati ya France, ekesala bino ndenge nini? Bato ya kento, ekesala bino ndenge nini? Bato ya likundu, moto na moto na chaine na ye, oza libre kosala oyo olingi, moto aopekiswa eza te. Oza libre kosala oyo olingi, moto oloba eza te. Eza yo ekofongolaka bakamera na yo, moto afongolako aza te. Yo moko nde moto oza libre kofongola bakamera na yo ya kosala émission olingi. Tosala mpe émission ngo na ndenge ya malamu, tosala émission kaka na ndenge ya kofinga te. Balukaka mpe succès bongo te, balukaka succès bongo te. Moto afingi bino te, asali na ye bino mabe te, me bozosala eka mabe, bozosala eka makita, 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 makita. Même lelo dimanche bozosala kaka makita, jour église, bato akendaka église, me mino bofandi na bacoin, bozosalele makita. Ye alingi alakisa biso nini na bafilme oyo? Alingi alakisa biso nini na babilambo alakisaka? Alingi alakisa biso nini na bakuku babone na ye, bafaye na ye? Alingi alakisa biso nini? Tokosala ye mosala, tokokotisa vent moko ekozangisa bango kimia. Mopepe wana eza mopepe babakuku. Bozala mayele, bozala mayele. Okoti, omoni émission moko boye esepelisi oyo te, longwa na obi eza pe. Bozalaka mayele babakuku, bozalaka mayele bandeko ya Cuisine Yaniki TV. Tout le temps nalobaka, je vous love. Dadi Mavungu, mama mami elongo, nalela bino bandeko na ngai, tellement toza ebele, toza na famille monene ya babacook. Nalela bino, nalingaka tout le temps bozalaka aligne, nalingaka tout le temps boyebaka bainformation, nalingaka tout le temps boyebaka ndenge makambo yango ezotambola, parce que toza bato na sama oyo fo tolandaka information. Toza bato omemelaka bino boye mpo boyebaka ndenge makambo yango ezokende. Balingi mamisi te, tellement baza ebele balingi ye te. Baza ebele bakoti makita, baza ebele baoswa minu, baza ebele baoloba mabe butu moi mpo na ye, baoluka basali même réputation na ye mpo babakuku bakima ye. Babakuku balobi toza kaka wana ti na ti. Babakuku, Cuisine Yannick na bino azalaka banki te. Oyo namemelaki bino na mokolo ya lelo kaka yango. J'espère bino moko bozocomprendre bisika boza, bozocomprendre. Babakuku, mamisi na biso, mama na biso alakisaka biso toujours bolingo. Tozala toujours na amour, tozala toujours uni. Babakuku oye oye oye, maboko toujours likolo mpona mamisi Sila. Ezalaka nde bongo, ezalaka nde bongo bandeko na ngai. Famille na famille ezalaka na makambo nango, ndako na ndako ezalaka na makambo nango, mpa na biso mpe kuna na SB eza na makambo nango. Ezalaka nde bongo bana mama, zuwa te, kanda te, eza nde vérité, eza nde vérité. Cuisine Yannick na bino alobaka, abombaka te. Boyebi, boyebi bandeko na nga. Nazopesa merci na babakuku nyonso oyo balandaki live na ngai na ebandeli ntina suka. Nazopesa bamerci ebele ebele na bandeko nyonso bazalaki na kati ya live na ngai ebandeli ti suka. Naye kopesa bamerci ebele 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 na bavrai vrai na baabonnés na ngai. Tout le temps nalobaka, je vous love. Émission namemelaki bino na mokolo ya lelo kaka yango. Émission na biso ekomi nango na suka. Merci na bandeko nyonso, que Dieu vous bénisse, à la prochaine, bye.